Ceza bana oyo ya lelo otoye oyo kolobela makambu ya baninga na biso misusu tozo mona ba misusu bazobota na plaisir ba misusu bazobala na plaisir ba sala ba para na bango ba plaisir nzoka kobota na kobala nzambe mutapesaka donc baninga na nga ba jeune fille ko biso bana to bota miawa to koli awa Tangi ba class awa. Allo. Where? Lauka. Yimo. If you get lost in the matter, baby, don't hesitate. You can call my phone. You can call my phone. I said no way that it matter, baby, don't hesitate. You can call my phone. You can call my phone. Si j'ai pas copo, j'ai pas copo, j'ai pas copo. Baby, j'irai boro, j'irai boro, j'irai boro. Baby, tu sais que tu es dolo, je suis dolo, je suis dolo. Les jaloux n'ont qu'à parler de mon bébé, je suis pas appelé. Oh, yeah. Puis quoi qu'il arrive, je serai là. Meilleur comme le pire, je serai là. À tes côtés, je serai là. Je serai là, je serai là. Puis quoi qu'il arrive, je serai là. Meilleur comme le pire, je serai là. À tes côtés, je serai là. Je serai là. Forget you. Forget you. I never let you down. I never let you down. Yeah. Find her, she's so sexy. Bonjour, bonsoir. Nathan et écoutez la bino na ba pays mususu, misu baza na ba Allemagne, misu baza na ba province, misu baza misika misika. Donc bozolanda oyo Christelle Bola. Christelle Bola, Nathan ngine komba mobimba po boyeba, po ba bola bazebele. Ngai nde Isaac Bola mwana mukie na makambu na ye. Donc na NJ4 Bolanda biso boko trouver biseza bana oyo ya lelo otoye oyo kolobela makambu ya baninga na biso misusu tozo mona ba misusu bazobota na plaisir ba misusu bazobala na plaisir ba sala ba para na bango ba plaisir nzoka kobota na kobala nzambe mutapesaka donc baninga na nga ba jeune fille ko biso bana to bota miawa Tokoli awa, totangi ba class awa, ndeti nga bola, mwana oyo, na bandi na ba école primaire, na poto, naza mwana ba koto yo, so na olo balinga leza koye kola. Leza koye kola, français aussi, oui, on parle français, a moment, to lo ba rappe lingala. Don lingala nazo lo ba po na ba o balandara biso, baza misika, na ba alman, baza misika ya wapi, ba yo kango bien eko tabango, bazo sala ba jen fi, bazo yo kisa fami soni, pe na ba mama ba bengsi bango na poto na ba no ba kola awa. Misu bazo bota na plaisir, apoka wani ba mona amuninga bota ki nga pe posa o bota na bota. Ndeti nga bola na zana nga fresh. Na na botite, non na balite. Naza awa na alliance na liboko te mais naza awa na ta nazo concentré na makambu ya vie libala nzambe mutapesaka mabota nzambe mutapesaka mais bano ba mobota la plaisir poussette oromo na ba misu 19 ans 20 ans na gare du nord na poussette na bango poni ba papa kutu bazate poni wala nini kaka ala kisa ngana zwaki ngana memaki poussette Tongo tongo pour mon ewane musalate ndeti nga bola femme d'affaires je bosse na pe na ba faire na nga côté hein na travailler na nga ya fond donc bana o ba obota na plaisir moi ba mpe bongo sans diplôme nga na na diplôme na nga sans diplôme ça donc mon a pas koli awa botami awa donc mobali kaka sente kaka tsaye kaka zemi Ah mais mané garazé mi pousse tu au moins là on a peur la bagarre non mais ça l'a pas si hein pour la bise au banaba koto yo maman sœur frère au bon landanga nazo le banon la ventir te nazo le banon parce que ça fait trop mal to botaka ne ba maman ba bota biso oui biso pe photo bota mais to bota avec qui stable faut aller stable donc osa la poser
au robot à n'importe qui te au botika kana mobali po kaka ke ba mona ko bota ki nzoka nde ezana ngo vite moi mobali sa chozemi yo moroze souffrir au bandi na chaussettes au bandi na chaussures assez au bandi na et le roni na on a na chapeau ce qui ni au bandi na nyoso yo moro kaka ti osuka yo na tongo tongo e kaf wala ni kaka mbongo kaf bana biso bande konanga ba petite sœur bo souffrir ngata na nga suke kokisa mina bota ndeti nga boye na bota te na balate na za na ndaku nanga na sala kananga ya robota mwana fo mobali ah amorenga kanene pulelo ke bomo na wi mwana oyo amemaki poussette c'est pas pour rien lelo nzambe msusu de fois kangaka batu omona peut-être zo kokoko bota mabote zo yate po nini de fois o sala ba bêtise belé na vie de fois on mema do obimana mibale kingani na mibale ba milier surtout biso bana to bota mia to nika mibale ba milier to nika mibale ba donc baninga na nga ba jeune fille ko biso bana to bota mia wa to koli awa to tangi ba classe awa mibale ba zaiwa o ma be bonga sente yo yo mo ka na poussette yo mo on se souffrir ndo ande wane za na ngo vite fo mo bali o ke o vo mataka yo na ke o ki ka yebi ke wi un jour na ko bala ka yo le lo te lo bite na ko bala ka yo a ko ki sa babi li bala na ko bote za assurance a li bala te mais quand même ba papa o ba boti biso o na ba poto to ko na ba poto fo quand même le respect to me re ba surtout moi no zo diplôme na mboko a poto ndeti nga bela za diplôme nanga na pasara d'abord pour me bala norenga na pasara d'abord na bande robota bana na ngai na kata ndako ya libala na mobali na ngai ba passe na bisengo na sala na mobali na nga misu ba mo robota mo na yemo ga na poussette na bagarre du nord bozo traîner ndeko na nga et ça la passe hein star mba mbote belé vrai chéri kotoza donc il na peso ba mbote belé kote na ngai pa mama Sandrine Mbala ngaye yo bola mwana na bino bolanda mikolo yo na NJ4 yeyo donc na site na biso ya mwana donc so bokoti na site wana boromona kaka donc la tozo lobela kaka makambu ya sikoyo ya bana poto obiso ba jeune fille tozo ba mibale te mais tozo lobela basi obiso ba jeune fille tozo salaka donc so bokoti na site na biso bandromona maramba bien borosepela na 2019 oyo ezande bola mususu yeyo mwana mukira makambu na e donc côté bozali na pesi vraiment bambote belé et na pesi aussi mama nanga o abota ngai belinda bola kota za bambote belé hein maman a dépassé hein maman oyo vraiment que hein femme d'affaires maman wa bilamba ye wala nde belinda bola na papa nanga junior bola côté boza bambote belé papa nanga mayewana hein papa nanga vraiment wa botanga junior bola na maman nanga belinda bola donc bambote belé côté boza donc 95 ans personne bomo andangai na NJ4 borolanda ngai pe borolanda ngai na mesilité na pesi mbote lisusu bambote belé pa master nangai moko Esther Kimbembi umela vraiment Esther Kimbembi vwe chéri moi sa moindo okokota rapeka la masolango donc tozaka abrolanda biso hein bolanda nga kaka na situana boromona ra makamba bien ezoya kaka tozo pesa nde a nde ba conseil pa ba jeune fille na ye kolobela ba ventir te na ende ka kolobela ba conseil tozo pesa ba conseil ba bi mwana mukia betara mbunda ba kolo ba bini donc conseil wale reporter bino un plus et ba no reporter bino ba no reporter bino toujours biloko a bien na vie pe ba ndro vanda non muninga na biso mambo alobaki eza mamba solo donc camarade na ngai kotoza yo pe mbote belé na yebi ko sale rare na vie mais bon Rolanda a histoire oyo histoire a vie ya mwana na pesi mbote pa Nadia Nadej, na pesi bino pe bambote belé na donc na pesi sœur na yu bambote belé umela kotoza donc na pesi mama leki na nga Morena Fanny Morena moi ça tatou
donc ba mbote belé kotoza donc na bosani binote bo ya cœur na pesi pe mbote RBKT boketchu wumela donc yeyo Christelle Bola mwana na bino azo continuer ka ko sala na NJ4 na ko continuer ka ko sala bilo ka bien pe bo monaka na ba ventirete na buzo bate makamundeza ande musala fo musala liboso makamusu so apre donc biso bano yo ya poto lelo to yende ko lobila kaka biso bana mike lelo na makam na biso to yebe na maso na biso 2019 poto lobila kaka to pesa ba conseil pa baninga na biso ndenge to zotambula ngapi na nga mwana mukie mais nazala ba conseil na ngai o ba kolo ba kulutu ba pesa ngai ya nga pe lelo o memela kaka bino donc na kanise mission na biso suki wana NJ4 donc to umeli bo umela bino nyoso donc na pesa bino nyoso ba mbote la lingi bino mingi mingi ya mingi ya mingi ya mingi ya mingi donc bo umela Je suis là, je suis là, je suis là.